Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir. Ça dépend de la vidéo nanga ezanga wabino coach Fezna encore et toujours. Moi mboka kaka ndenge alobaka na page na biso avant tout tolekisaka papa na première position abatela bomoyi na ngai yabino babone nanga pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier. Que le bon Dieu se souvienne de nous tous. Abomba biso na sénaton de grâce à moi na nae tous à la protéger misala na biso ba couple na biso banda kuna biso ba projet à vie na biso tolekisaka toujours na première position. Azala na biso elongo. Alors sans plus tarder, tous les katotika papa na première place et le reste ça viendra après. Merci Yoshua Massi, les lions de la tribu de Judan, Zambé na bitike. Papa Topesio, merci na maïma so sali pour na bon na biso. Pendant la journée, tu nous as assisté to kende ki misala bana ba kende ki na ba classe. Tozala ki pe na bandaku, o batela ki biso na mitambo nyoso ya Mungu na satana mi pepe o nyoso ya Mungu na eza invisible Seigneur, o batela ki biso, o protéger ki biso, pe o ipanya ki bana na biso, na aller comme retour, o assista ki bango na ba école. Papa to ekopesa o merci na pourquoi o to komi biso nyoso na ba famille to se réunir sans et sauf tozongi c'est le cas merci to ekotika si je na biso na poko na leo na kati na page ya coach Fez na maboko na papa oyo nyoso ko bima na munoko nanga ezala déjà programmé pe planifié na yo ekita na mitema na bandeko esala misala bisika ba passe ezala kilobi ko ya bisika division ngaki kota kene na koréuni bisika nyoso ya complication ngaki ezala kino pe sa solution to telemeli tout ya projet monde austral na kati na bomo ya ngai bana na nganda kunanga pe ba abonné nanga ba téléspectateurs banso oya ko tomber na ba vidéo na ngai nzambe kende na ko résoudre ba problème na bango pe obate na bango tomi bombi biso banso na sena 30 de grâce à moi na nao ba différents vidéos nanga Seigneur bomba ngo na sena makina na mona no Jésus Christ na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille kakandenge tolobaka toza déjà protégé pe encombré par les sang de son fils unique. Awa boye toza kokoba kaka na musala na biso kakandenge coach Fez na lobaka encore et toujours moi na mboka aza ko sala musala na ye ndenge sengelami ba papa ba mama bo soutenir moi na mboka po lokumu ya mboka na biso ekende liboso. Sujet lelo eza sujet moko eza très important po na biso ba mama pe muke ba papa bandeko basi oyo nazwi ba message na bango en privé na TikTok na ngai yango pe baza ba abonné na nga awa na linga kina na lobaka eloko moko na sujet ko zala mulai te mais eza très utile et ko édifier bino pe e ko sunga bandeko basi oyo baza ko luka ko se conduire na berere o azo kansane tike na vie na ye sans mobali akosa lelo côté to oza ko désobéir maloba ya médecin opesina no privilège na mobali nao ndeko mwasi oyo oza kolandanga papa mama en tout cas boya bovanda boyoka coach Fez na kaka ndenge tolobaka na page na biso luka espace na ovanda yo prêter kanga matoi obima na quelque chose oyo kokende ko bakisa un plus na vie na yo e ko sunga bino ba oyo bazonga ko tambola na kati na mbilinga bozonga na ndila na bosolo. Abonnez toujours massivement et n'oublions pas à chaque abonnement bo activera cloche à notification cloche moko eza pembeni wana ya sonnerie activer yango ndeko banda ko avertir yo à chaque façon qui na tie vidéo okozala déjà avertir okomona déjà que coach Fez na auti kotika eloko ya sika okoti oye kozwa mateya na yo. Lelo sujet lelo eza basi oyo bapesaka importance makasi na mibali ndeko mwasi ndeko mobali boyelanda ngai parce que si je concerne mwasi na mobali mibali oyo bazolinga ko détruire basi na bango pe basi oyo bazolinga ko se laisser faire na mibali na bango oza ko boya ko tosa maloba na médecin oyo ayebisio ke soki osali eloko wana dans quelques mois ou dans quelques années et ko poser ba problème mais yo landi sentiment ya mobali na yo oza ko lengela na no sentiment ya mobali na yo obomi nzoto na yo ndeko mwasi pretenga matoi penza à 100% penza message sur 100% 85% eza ya bino le reste eza bandeko na biso na bali 15% pour bango nde baza koluka ko conduire biso na ba erreur biso basi. Alors na ile loko yebisa ndeko mwasi moko ndeko mwasi oza kolandanga mama outi kobota mwasi outi kobota esengaka azwa penza repos eloko muke na ngina expliquer bino mwasi tango azwaka zemi biso moko to mona kandike to se déformaka lisusu bilonge vimbaka ba bouton elongi mabele vimbi makolo eza ya kovimba ainsi de suite biso moko to mona nde to komaka déformer na zemi. Alors tant to yaka kwa coucher eza moment oyo mwasi biloko nzoto na nyoso et se déformaki libanda lokola na kati bomona te soki mwasi akomi na terme même na ba lèvre na biso ya basi e komaka minene vimbi parce que eza mystère ya Nzambe.
na moment wana okoki mango to ko échapper yango te mwasi abebaka mikeka nde babongaka na zemi mais pas à 100%. Tokomaka penza elongi ozalaki nango normal na elongi oyo memi moninga no mutu na kati na libumu ekomaka biloko mibale différent. Alors tango tokitisaka mukumba alors ba médecin bayebisaka biso nini médecin aza mutu oyo aza ko étudier nzoto na yo ata aza na 100% ya résultat te oyo akoki kolobela nzambe nde azwaka place na vie ya mutu mais médecin eza lokola atangeli yango classe ye atangeli yango classe tango atangeli yango classe soki ayebiso eloko alobi te mama eloko wana kosala boye te ndeko mwasi yoka pourquoi médecin soki ayebiso ke kosimba eloko boye te kosimba te parce que ayebi ba conséquences na ba inconvénients na ba oyo nyonso ya mabe ekokomela yo na moment oyo bayebiso ozala na repos. Boso comprendre. Alors bande kwa basi ebele toza komiko sa mingi penza na moment oyo tango to utaka kobota ba pesa kabiso 3 mois ya repos. Alors naza kozwa ba question parce que si je wana na utaka kotika awa na banaki na ngona TikTok nanga. Alors si je wana nazwi ba message ebele ya retour na consultation nanga ya kati ya WhatsApp basi ebele oyo kaka mwasi aza na lokoso ya nzoto mwasi aza komilinga te parce que nga na benga basi ana ba milinga te kaka ndenga nazo milinga boy na botaka na césarienne ba pesinga 3 mois ya repos na 1 mois nga wana na ke na tatamina mobali mais omilingi te mama oko risquer au sala na hémorragie parce que pota ya césarienne mwasi asali déchirer na se tozaka ndenge moko. En plus déchirer nan déjà eza na se na biso basi nde ba pasoli wana ba fungoli pour moi nazalaki munene oza na pota ma chérie esengaka ovandela ba permanganate maya moto bamba maya moto na nzoto pota wana izo infection te ekende beba te s'infecter te mais yo welisi ko kende kusepelisa mobali na moment oyo oza na déchirer pota na se pas même 1 mois oke ko mata na mbeto. Basekusi avant revient à mobali kokota kobima eza po fungola isu pota wana ozonga na hôpital okoya kotika na mwana wana yebake mutu mususu akobokola ye yango nga na ye loko ebisa basio ba miyokela kamawa te tu donnes d'abord privilège à ton mari to boite kolinga mobali na yo mais mama banana kolinga nanu yo moko nzoto na yo avant que mutu musu ya linga ngo basi ebele boza ko se conduire na berère basi ebele boza ko se conduire na berère ba mama na nga na ebite ni na wezo sala ka ba sentiment ekomela ka bino boy bozo e bakutu ko s'entretenir banzoto na bino mo côté ozo pesa ka privilège na mobali. Tu es sûr ma chérie soki ozate mobali na wa obala soki ozate mobali na wa ko akoya na mobali na mwasi mususu abokola bana médecin en sur 3 mois tu n'arrives même pas à respecter médecin oyo ayebiso ke kende zwa repos na moment na bapesaka biso 3 mois repos eza po biloko nyonso ezonga na place na yango na moment oyo tobotaka bakotisaka biso batouche bamakambo ebele salabo biloko nzoto ezaka mwa mpe sekue na 3 mois ya repos wana esengaka ni derrière ni devant na bato basalaka derrière devant oya sima bo pema médecin lobaka pema tu as 3 mois ya repos. Alors ce que oboti na on a voix basse normale maximum 45 jours c'est bon mais ce que on a déchirer césarienne maman kende na 3 mois nga na zuba na mususu kuna ya ngai oui maman défenda musunga na kenda 3 mois bravo mes filles maman avant tout banana nkomilinga ti yo moko soko milingi te mobile no pe olingote na sina lobi makambo. Moi si fait comme milinga soki o milingi te mobile no pe olingote la charité toujours bien ordonnée et bandakana na yo moko avant d'aller se faire voir dehors milinga nan mobile no akokima te. Mwana nanga moko atikeli nga pe message kuna na message na TikTok alobi mama ngali bale kufa mwana za bébé à 1 mois na boti na césarienne mobile linga na pese nzoto ko boya na Louise lati na toma mobile boya ngati le longa bi mama bravo tikala bongo azaki mobile mama mtenzamba opeso mobile. C'est quoi ça? Ebele o nga na onyo kwa mana bango ya ko recommander bango ba kisi ba produit ya ko traiter nzoto na bango baza ya ko pola. Ozoka mutalobi maman je dégage l'odeur le quoi mbisi opola mais exactement okopola parce que au sali 3 mois té oboti kati nzoto ezana no polele kati nzoto eza polele okaka ya polele
Yo wana oke komitanda na mbeto kuna okwa soswa wilki e mobali akwela yo. Yo kasi mobali ozana mawana o. Eza na mibali mike o bazana na souci ya basi na bango. Tango moi ça na ba difficulté bongo ako comprendre pour aza maman bana. Eza na mususu il s'en fout même. Ye souci na ye à se satisfaire, c'est tout. Tango ko pola bongo atiki wa ko zoba misusu, yo moko siko komi ko lumba solo wana. Alors où est vraiment la réflexion en tant qu'être humain? Est-ce que ça qu'on réfléchir ou pas? Parce que ceux qui le du problème mobile non ok nae. Akota la kutute o tiko bote la e mwana. Akota la kutute ke yo tandama kinde na sentiment na ye. Mais na momo ko bana kolumba solo. Ya ko lingata bimana yo akeno na tatami butu mo bimana ba solo wana ndenge bimisaka. Bato ba pola na sete batu na bato ba pola na se. Ba ebisa bango solo dero ebimaka. Baso bazala bazo désobéir ba médecin. Baso ba koka komi beta maya moto te oui parce que na boti na poto na zui kawa na boye. Maman va penser kinga bakisi mais après on a nazo kaka articulation passe mais on est les bantous ma chérie. On est des bantous. Mi bamba maya moto na libumu na mukongo na mapeka melati ya moto ma belle bima pona mwana. Mais yo préféré une semaine au bimi na hôpital ozana déchirure na sena ba douleur ya pota wana ya se. Ok kuna totenga matamu pandi tango kopola boya boluka ngate nga na lobi penza naza na besoin te muto ya lukanga mama Naomi naza ya kopola. En tout cas on a kende pa batu mususu na si na lobi yango à plusieurs reprises na lobi na koede mutu te oyo apoli na se parce que bozo sala ngo exprès. On est des adultes tozana mato ya koyoka. Pourquoi bozo linga ko désobéir makambu ba oyo bisabino o ekome maona lobiko mais ozo mona place on ozo kende ko kufa mais au préféré kende. Alors allez-y Moutoko pétition azate parce que bino bozo mona ke pona ko supporter 3 mois moi c'est aboti na césarienne moi ça na déchirure na c'est 3 mois na mobile na ko kima mama na yo kufa na yo beba pour pesa sentiment mobile na soki a mobile malamu vandise ba papa attends ezanzoto na yo moi non na otiko bota eza ya yo. Alors zelanga na s'entretenir bien biloko nzoto ezonga en place bon mona kate que moi si soka otiko bota so ka kozo tambola kana loenge boko bamba na même la parce que muto azala kapale tu es déséquilibré ozan équilibre te biloko nzoto ezonga na place na moté yango esenga ka moi si otiko bota azwa repos botele makatelemaka pe mingi te ya kolamba ba cuisine debout otiko bota bana poto baza compliqué te na Afrique kutu to na ba famille tika kutu na Afrique bata Afrique na lobela bino te mais bino bo respecter ka côté ko kende na ba rapport sexuel bo sala ngote soko za na déchirure na se mwana lekaki munene ba pasola kiyo ko sala te soko pe muta césarienne zelati 3 mois na 4 mois de kendo sala mais na le reste côté à misala côté Afrique bravo côté na to za na soutien ba nièce ba cousine ba yaka ko aider soit par exemple tant so mona maman pe aye avant de mwana na abamba ma ya moto azana yona biso nde na poto to souffraka. Alors ndenge na poto famille ezalaka te c'est rare atoza na famille poto ezamboka mutazo sala ba crédit toza ko rembourser muta ko lingata ya vendre lo profit na koma ya moto tu dois te débrouiller tout seul. Article 15 ndeza na poto a. Alors maman okolingato pola alors moi si auti ko bota mouvement trop elekisaka bango elekisaka biso mipepe okomi polé lo fungwami na se soki po ebi ko protéger nzoto te ko entretenir nzoto te neti na ba aloe vera bio oyo ngana ngambo kuna tekaka oyo ezana ya ba produit allemand oyo ya Heller baso mingi ngana soigner bango na page nanga ya TikTok bana nanga o basomba ba produit wana esunga bango pona baso ebele balika mpepe na bato bazana ba problème ya hémorroïde. Alors soki oyebi ba produit wana nyonso te okobeba parce que moi so aleki mpepe mama okobandaka kozala plulu liboso sima plulu mpepe za koleka yo mobali kutu akotelema te mobali kutu akovanda te akovanda te ya kenaye akenaye. Pourquoi? Parce que obotaki ozwaki ta ya repote tozana ba cuisine na biso ya ba debout ya poto awa toboyite tango boti mama luka kiti vanda lamba ba biloko moko ya simple pona bana na biso ya poto baza compliqué te bandeko bana poto ko lambela bango pati bakolia na bango na moment on nzoto ezana no fort ezana no makasi te mama sala biloko yo okolinga te forcer nzoto. Alors ndengo ko forcer nzoto te na misala la même chose na mobali loko forcer nzoto te luka trop ozala na temps repos biloko nyonso nzoto se remettre en place kolinga to boma nzoto pona mobali nao
Mobali no akokima te, papa, maman pe akokima yo te. Elle est là pour toi. Pe ça est juste quelques temps pour que biloko nzoto o ezala ki bouger, secouer et zonga na place nango. Matrice et trompe et zonga na place nango. Nzoto penza a se rétablir comme en forme parce que ceux qui ont le malade kene ko bimana muto lala na muto o articulation nzoto eza pasi to asale lo crise de kolambeto mi balo bino wenga konyo kola basi bo doser ma papa nanga bo doser mobala malamu alingaka mwasi na ye mwana wana tina mokila tie mo côté yondo tia kizemi wana alors pesa yetan o ba médecin balobi apema azwa temps pour s'entretenir azongisa nzoto na ye en forme aya ko beba te parce que moi si so kale ki mu pepe pona komi zongisa elekisa kana omoni moi si so kale ki mu pepe obeba kana no komi kwa mtoza na koshokora bokolo e bimisaka mutu pema moko komi mabe o baby. En plus de cela, il sous na se fungwami mobala ko tele makia ko kota te. Botu na bato baleka mi pepe ba ko yebisa bino. To ba boti ba mama na biso ba koko na biso ba ko yebisa bino. Vraiment tango bozu mutu amala mo za pesa bino conseil, bo prêter mato iboyoka. Pe bo mettre en pratique, ça va vous aider. Basi boza na ba posa nzoto na poto awa ozo mona mutu muso azo komelanga lobi mama bongo soki na kena préservatif. Soki okena préservatif nde osalani. Outi ko bota yo saka na poso kene na nzoto ndenge ba boyi bosala nzoto na nzoto yo biola ta préservatif est-ce que ça protection na préservatif ya moto zolobela mouvement wana ya mobali na ona kati ya nzoto na yo eza interdit ma chérie mouvement ya mobali na ona nzoto eza interdit tu attends jusqu'à 3 mois okokende na mobali na ona mbeto akoki mate yo po koki mate boso comprendre toza mikolo bandeko. C'est simple. C'est simple, bandeko nangai. Basi boko linga nzoto makasi boye. Teto boite, nzoto oui, c'est normal. Et ça loi nature nzambe da kela kiango. Mais tant au monde qu'il y a quelque chose qui ne va pas sur ton corps là. Alors, tango ba ebisio ke sala boye, sala yango. Et bele bozo bamba maya moto te. Muta komi beta maya moto 1 mois et 2 mois netikali. On a lembaki nanga, o lembaki no siko tango polio eko lukanga pourquoi? Tango polio eko lukanga siko pourquoi? Parce que bino bolingi ko désobéir makambo bazo bisa bino bien. Balobi moi so sali déchirer na C, vendela permanganate pendant 1 mois et demi. Parce que pota wana permanganate eza ko antibiotique ezo kende ko soigner yo. O vandela ko bongo za ko beta mai pe liboso pam papa na pota na ndenge zala kana se wana pam papa mai wana antibiotique ya neza ko koto na nzoto tongo pourquoi pendant 1 mois et demi mais mai ya moto ya ko sukola ko bamba na libomo 3 mois okomona moi soit respecter penza wale na ye abimaka suki toko makasi parce que pour son nzoto échange ka oza ko entretenir nzoto na ozo melela ngati na tongo tina pourquoi parce que makila wana etikala kana kati ya mike wana yango nde ya ko créer biso ba grippe ba fièvre na tia moto za komela ezokende ko yangwisa yango okomona moko vandi boye pum omoni makila edimi muke tia moto wana na mwa ya moto zobeta libanda tia moto ezokota na kati boye ezokende ko bimisa nyonso après 4 mois ozongeli mobali na osoko kolinga bazwa ba kalinga yo na mbeto ekaka yo mais na 3 mois wana na no respecter. Ndeko mwasi oza koyoka nga bandeko bo partager vidéo po esunga bandeko mususu bozo comprendre ndeko mwasi oza koyoka ngai vraiment mama pesanga matoi salela vidéo oyo message oyo eza pona yo message eza pona o pona kosunga yo kolinga to boma nzoto na yo po mobali asepela lelo lobi soko zate bana na mutu musu akobokola bango. Et surtout biso bato apoto bana baké na famille d'accueil à ta propre famille no ba kozwa bangote soki pe papa azana eyole la bakobotola na papa bana bakei baké na famille mususu sikoyo botela kino mokili na place osangisa maele balobaka mwasi soki akomi kobota nde asangisaka maele mais bande kwa basi ebele bozo sangisa maele te bazo pesa bino ba conseil eza na nzela muntu akoyata yebiso ke mama boya mobali no na mbeto azate. Muta koyata peso conseil abi maman de kotika mobali na okende o vanda kuna 3 mois sans que ça na mobali na ona yo za na problème de santé azati. Quand on dit comme ça, c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Alors tu dois respecter.
pour na lobby na we ezala bien. Ebele bozo tia kitetites, ebele bino ndena bozo ya ngulu. Parce que tango komi kwa yozo komo kanga mana maluba na kati ya voice ou koloba te. Loba, parce que ba ebisa kibino, botosa, bozo tosa te. Siko tango ozo ya kuno ebike, kocha kosilika. Ya wondenga na ebisi bino, dès que tu as posé cet acte-là, ya ko désobéir makambo na oloba, ko ya ko lukanga na privé. Ça, s'il vous plaît, pour l'amour de Dieu. Parce que nzambe atia mato ipoto yoka. Toza na sagesse na intelligence et ça combine ka kwa courant na mai. Soki moko ezate moko e travailler bien te. Alors tant que tu en as deux, tu dois faire fonctionner ça convenablement. Tangu sango na ndenge ya bosolo. Parce que des fois ça énerve trop. Ça ko énerver penza. Yo lingi kaka ke osepelisa moninga no mutu. Mais tango kozwa problème mobala ovanda te. Bo ba vanda ka 100% ba 15 à 10%. Akozala wana landela yo assister yo soki pota nini mais bele bakimaka akoninga si pota na takomota na songe ya miso or yo sala ki sentiment na ye pour azala satisfaire mais yo wana kei ozo comprendre alors bande kwa basi bolongwana na kati na bu naïf bozonga na no bato sexe ya vie ya mutute bato mususu ba vanda ka penza bata inane azako se rajeunir penza so rajeunir penza posone ki tok mais ça la sexe c'était des fois pe boye barate que sexe nous ça rabato mutu soko vandi na bosa la vie ya bondumba sexe tout le temps et comme ça mutu pakanoki boye barate parce que sexe c'est énergie tout le temps énergie ça ko bima osako s'affaiblir olingo boma nzoto na yo po mobali nanga kende libanda te e bongo tango akenda ka libanda la kakao mobala zala na Congo mwasi na poto. Mobali ndenge aye outi ko bota pas même un mois okene na tatami. O police ko ekoluka coach fezina. Mobala zongi na Congo mais siko yebisa nga kuna na Congo. Assurance ni nango za nango ya vandela ko kimia. Siko ndenge ayaki aye ko la fidélité. Bo mona te place ngo réfléchir ça raté. Tozo kambola bino na mibali na bino te ba papa na nga bolimbisa nga côté on a vraiment beaucoup pesa nga penza tort ou raison. Mobalo alingi mwasi na ye. Mwasi basale déchiré na se, mwasi aboti na césarienne. Comment que le senga mwasi wana nzoto pas même un mois, même dans 2 mois tu peux pas, tu l'attends jusqu'à 3 mois. S'il vous plaît. 3 mois et bon makate. Bande kwa basi boyo kaka. Tango muninga telemi azui makanisha ko sunga bino. Quelque part obandaki ko yebelo o mon côté. Ba yeba sungi ba ti sineti un plus na vie na yo. Maman, tu dois écouter. Malgré oh nyoso bato balobaka izalaka kozwa te. Mais tango komi na place balobaka observer na. Prêtez tes oreilles, observer, concentre-toi yoka. Si c'est bon tu apprends, si c'est pas bon tu laisses. Ce que omoni eza bien que o sepelisa mobali na yo oboti na déchirer poteza na se. Pour mobali na kende libanda te yo sepelisa ye, tant mieux pour toi ma chérie. Alors tango conséquence na be convénient on est kokomela yo. Alors quoi ko luka batute. Quoi ko luka batute. Parce que nini o désobéir maloba ba oyebiso ya solo ke pona ko sunga yo lobi na wezala bien. Mais yo la kisaki ke amour to boy to linga mobile non c'est ton mari, le père de tes enfants. Mais quand même il peut faire linga yo. Ala kisaki bolingo mwasi nanga na protéger azala bien. Mais côté wana basi bobo sanaka. Ezaneti mutu auti ko auti osala opération. Après une semaine à obima l'hôpital à salir rapport sexuel mais pas à l'hôpital ma chérie. Pota ya libanda ni neti mutu a césarienne pota libanda ni nyoso ebika avant na kati esenga mutu azwa temps. Yo boti na césarienne ina no memi suzemi mususu. Maman pota ya libanda 2 mois 3 mois ikauki mbango ebiki mais eba cicatrice ya pota césarienne na kati ezwaka temps. Yango na hôpital ba médecin belé balobaka pota césarienne et sengaka penza muto abota na bekara 2 ans et demi 3 ans. Nana mwana nanga moko leki nanga abotaki azaka na mboka poto awa. Mais alandisaki bana na césarienne ayebisinga bi yaya na souffrir makasi hémorragie c'est normal. Parce que pota ya kati cicatrice wana tango libume comme opusana oko risquer et saloba hémorragie. Et belé ba perda pe ba vibongo. Pour nini manque à obéissance. Médecin étudia kanzoto no malgré ça nzambete. Mais azako étudier nzoto no ayebi ba conséquences na ba bien faire. Ba yebi si oboti na césarienne,
Zwa repos ya 2 ans et demi pour olbota mwana mususu parce que na 2 ans wana et demi tokotiana mu 2 ans pota déjà c'est kaoki cicatrice c'est cicatriser libanda par contre pota libanda et kaoka nango déjà 2 mois coûte belé 3 mois belé déjà c'est cicatrisé comme nango bien parce que libanda c'est normal mu pepe za ko lekanini mais na kati c'est chaléré kangami eza pe musuni tisi ya kati eza tisi ya libanda te bande ko ebele batikala na bambeto ya hôpital bakufa olandisi bana na yo bota na césarienne nyonso na nini pona osepelisa mobali nyonso na nini pona liaka mbongo ya location ya poto ba mama surtout bo ya poto awa alors tant ozwi ba conséquences na be convénients bongo ne vient pas chez coach Fezina na ko aider okuta ta mukete na ko biso zonga ka kuna omoni maya mobali no ndenge kota kyo na nzoto akende kaka sopela kayo eti okozwa solution nango wana ndeskopo ete ayo prochainement au sale la moi soute soko poli bongo pour ndenge mwana nga moko ebisenga coach Fezina na komiso na tamboli na tiembo solo ambisa opolanga abi c'est bien wana c'est bien. Alors, aussi au comité na 4 mois comme lumba bongo. Alors, zongela permanganati, zongela maya moto na bate ya moto parce que nzoto mobibeza obeba. Okoma koyoka mo ba douleur, nzoto zo sala bien, to komi maladie tout le temps parce que on se soigna ki bien té. Nyoso na ni na sepelisa mobali nanga. Nyoso na pona nini papa ba nanga kende libanda te tango akenda ka libanda la kakayo mama na kena ngobeta libanda vite fait. Ala kakayo. Si na moment où yo za na difficulté yo siko lingyo boma nzoto na yo po ya kende libanda te bande konanga ya basi bo fungula matoi boyoka to bana mikete to mikolo ndeko na bino mwana mboka nzambe atelika moko na kati ne po asunga bino toza ebelete ya kopesa ba conseil ya malamu po ba ndeko na biso misusu balongwa na kati na bunaive balongwa na kati na veglema. Pour tous les gens qui sont dans le monde des réseaux sociaux, ils sont baninga na bango. Na lobi tenga ne naza meilleur. Mais en majorité, ils ont monde de businessman. Mutuna mutazo lukate ka produit na ye, mutuna mutazo ngalo ba makambo lokuta o kutu ya sale la angote. Linga koyoka ebele sale la o eza important. Bande ko ebele boza ko se conduire na berere. Bakoye biso bien sala kelo côté boniko 3 mois kuna siko mobali nanga kende luka mwasi mususu libanda bongo tango akendaka la kakayo ndeko mwasi tango mobali no akendaka libanda la kakayo siko na moment oyo za na moment oyo ya pasi yo uti kobota olingi siko yo sepelisa ye po akende libanda te siko tango kopola wana ya ovandelo lisusu soko poli panda dire wana soki tio se soigner. Siko yo ebisanga muto réfléchissaka bongo bato ba memelaka bino parce que bino bolinga koyoka bato trop ba pesa bino ba conseil o eza important te eza utile te luka bozalaka bo preta mato ina bato bo pesa bino conseil eza utile eza ko apporter un plus na vie na. Siko soki lelo poli au moment où poli ozo se soigner mobali no kozala na yo ya okanga makolo azelo kaka bubulu ne kovanda ezo zela yo mais okende libanda comme d'habitude. Alors pourquoi pas péter au vendina no se soigner. Soka nga kende libana yebisaka nzambe no papa batelela ngai parce que na lelo ko sala tenga na olengi na nzoto na santé ya bana. Parce que soki na kufi ya bana nga ba oboka mpe na maboko batu mususu. Mais kuna yende nga za tete azo kende nzambe yo de veiller sur ye. Mais yo na kotalela nzambe na ko protéger ndako na nzoto na yo. Nzambe o protéger pe kuna libanda. Soki tabusa nga kende ta place moko na zonga kaka ba grimace ya bakanda soki ya amoni asiliki omona okanga ka mutema. Pourquoi prière nous protéger? Mais yo lingyo sepelisa ye après 1 mois okomi kopola ya kolinga beto tatami azoka solo eza kobimela ya kopola avanda tende ko mwasi ndeko na ngai détrompe-toi yo oyo zolingo bomba nzoto pona mobali na yo lelo longola makanisa na cerveau na yo atande ndenge ozawa na yo zopesa ye soki obebi avanda te soki azane mobali ya mabe okenge mwana nga moko na Kongo alobi mama naza na 2 mois na oti kobota mais mobala boko zela 1 mois oyo ake ko s'inscrire na ba site ya mabeo ya ba biloko ya mabeo nga na ebisi mwana nga batela nzoto notika ya kende yo bibomba ka yo na bana no na makila na Yesu nzambe abatela ye
mabe komela ete pour ça mabe komeli aza papa bana no komela nzambe a protéger siko tala mibali ya boye bwa mitema mabe mibali ebele okokangela mwasi kanda na 3 mois kaka pamba pour à s'entretenir nzoto ezonga en forme mais aussi li ke lobi oke ko s'inscrire na site ya mabe pour kuna na ba site na bose master baka ezoka bozoka nini ko luka ko tia molimo na blocage freinage baka mutu ya mabe koma na vie na yo ndenge kaka monde yango lelo ezotambola na kati na impudicité. Vraiment message oyo esunga bandeko na ngai basi ebele bozotambola na kati na berere oyo bozolinga koboma nzoto na bino mpona mibali banda nano komilinga yo moko ntango nzoto eza kosimba te mama zwa nano soin na yo entretenir nano nzoto na yo bongisa nano nzoto na yo e mobali no aya na deuxième position. Dans ta vie, ce n'est pas ton mari que tu dois le mettre en première position. Tu prends d'abord soin de toi. Avant que nous s'en occupions dans mon bali. Parce que ceux qui ont bien été dans l'hôtel là-bas, bibouele otie bango na sena mokilio. Nana nga hôtel na bango. Olingo ku fotika bango ba tusu ba bokola bango. Ba ke ba kabola bango na ba famille dake ba koma ko beta bango ko violer bango. Côté na tango za moi so bandi déjà ko bota. Nga na lobaka ba signos ah Seigneur. Moi signons son avis tango bandi ko bota maman longola esprit wana ke na sa isusu loyenge. Non, tu es devenu maman. Makila wana tangaka biso beauté diminaka elakisaka ki okomi mama. A moi ki ozalaka zoba, soki ozaka mutu normal, okomi mama parce que ame moko boye yondo zo veye siri yango. Po nzambe nda batelaka biso. Mais yo awa na so oza mokengeli ya mwana wana. Oko veye siri po éducation ezala ya kobeba te. Siko yo soko tangoli na kati na bozoba. Bana okomi kobota bango, ba okende wapi? Balobi na kati na vie ya couple, mama zalaka nzungu. Misuni na kati eza bana kifinigo ezala papa. Muto ajouaka rôle na kati na biloko akolia ezalaka nani nzungu ti. Parce que nzungu nde encadre biloko akolia. Papa zala kifiniko bomona rate ke mwasi lelo akobokola bana ne sa mobali. Pona kolakisa bino ata na banyama, papa pula tikala jamais kozala. Ako violer ka bana na ye moko, mais mama pula zalaka. Ako kenda dodi so loso quelque part ba betie kuna ye na ngwa partager na bana na ye. Amo ko zalaka mama makaku, ata mama makaku na début a jouer Carole abu mama mais même après a comment ko beta mwana, mais ba mama to za mayeli. Mama poule nda existe, papa poule existe te. Mama na vie ya mwana aza nzungu. Misuni na kati eza bana. Po fait bien ko cadrer musuni, po biloko etoka bien. Mais pondu eko toka sans ki fini ko ebela. Et la kisi pe ke na vie ya mwasi na mobala ko zala te bana na yeba kokola. Soki aza mwasi ya mayeli. Bande ko na ngai, la charité bien ordonnée, ça commence d'abord par soi-même. Avant d'aller se faire voir dehors. Naloba a plusieurs fois na page nanga. J'espère message ça va vous aider. Bino ba obolka ko désobéir maloba ba médecin. Ndeko na bino apprendre quelque part à y à partager na bino prêter mato ina oyoka. Zwa o eza important kende o pratiquer et ko aider yo. Et ko bakisa implice na vie na. Vraiment mukie nazalaki na ngo na poko na lona partager na ba mama pe na ba papa. Ba papa bozala na bolingo bolinga biso. Mwasi wana boteli yo. Kolinga to mema na ba vie moko dire mabe komela e lobeza suka pasi na ba benga lobi veve. Vraiment que les bons dieux nous protègent nous tous. Conseil oyo ko bakisa implice na ba vie ba couple belé. Vraiment nzambe na biso abatela biso. Abonnez-vous massivement na page ya mwana mboka Coach Fezna encore et toujours. Et n'oublions pas aussi d'activer cloche à notification. Bas commentaire Nabino et ça la bien. En tout cas, vous partagez pour Moutoumoko quelque part à Bika. Merci beaucoup et à bientôt. Au revoir.